président ebele ba garçon électricité à partir de passer ba coûtant na problème mais beti libaku akoma na un crédit musu sur mona o pa bimana masinanga o masinanga o bagage wana tout so on peut ça conseil ko landa passer ça mundi miloko la yo et ça simple et grâce akoy pe ko ya passer na nzoto mais yo talande mission objectif faut que kota de mon belisco bete bele ba so comprendre te koyeba neza lokola lokumu comme lokola mafuta ko pakola mafuta ko pakola so tikali moke ba pakola suna makolo te etikela ka elongi est-ce que elongi na makolo ba inani bakola linde manka ba personne ngi privilège pas ba finika ka ye te na ko pesa ba critère ko kota lola soko bela ka mingi sana ba chance ko kota lola soki peke les kama kaso sana ba critère ko kota lola wana za ba critère nzamba pona ba oya comment so tambulo sele red na lokolo beti mafuta ba te sopani ba kangio ba futi sio mbongo zaki na ngwa programme mususu likolo sele red na ko tout eloko batu ba kangi mbongo est-ce que tango ke na poko ko sokola okoboya ko sukola makolo ko sukola ka mututi na loketo boko sukola lokolo pasa ki foti na moyi pourquoi ko sukola nyonso po ezanzo to na yo longola ba pente ko tambola pa ba famille ko tsaka ba dossier ndrem tanga kufa jeudi o moninga likola fufo koma lokotala ma absofre yana ba lera ko senga na lera mo te tala fi koki match ko mi deuxième mi-temps président ebele ba garçon électricité à partir de passer ba coûtant na problème mais beti libaku akoma na un crédit musu sur mona o pa bimana masinanga o masinanga o bagage wana tout so on peut ça conseil ko landa passer ça mundi miloko la yo et ça simple et grâce akoy pe ko ya passer na nzoto mais yo talande mission objectif faut que kota de mon belisco bete bele ba so comprendre te on ba chaque fois période to ça oyo maman ndeto so kende biso nyos ko ya mutu eza pete mais eza facilité mais ça na maman na danger à risque pour na souke bombi danger na malamu ete so comprendre ndenge to yoka peke ne pas to songe pe na kata na mukuse omoni batutu ba na mukili na banyama ko kansate kaka bato bazo vivre na makila na mainde bazo répondre invitation mukili te nzete azo sala par na ye omoni nzete na zakana baso na rapena zamba pe na mutu pa ko la libabe ba sel pere nyo ba seke na baningo omoni ko libabe obeta kitolo to suki wapi mingi bakansaki nzete za liboso na zamba ndi yango bakata tanto nzete akata tsaki kate ke bakuta na ye bakata ya kuya baningi basala mako kwa zala ka ndamu bandeke ndambu tando partage bandeke ndamu me nzete na ye balongoli est-ce que bandeke na ye batikali vide bakumu kwa pa na biso comme lokola cafriage na to so comprendre tant balonga pi bakene pi mo so comme bakene nga wapi so kutu batiki ata na polo na zamba ninga omona tete bemba muninga totala kama bakata akende bakoni musu basale makala tala risque na to so comprendre et là on est là que ça na kapena de fête nango toke pai lelo na ko pesa exemple tant ba ke vite tour à tour tant mu pepe yak ils en a l'air mo pe fanda gagner tiki ba tu calme est-ce que no fungola porta ko tami kangela tiki ba tu nyale rwana te azaka kana tame azana côté musu pe tiki tant mort côté musu pa ke chama keleli mai ndenga zakawana comment mai seki mu pepe il fallait bouger ka likolo tina se ba nyamo bazana ba mbisi bazana sa mai na makati ba santiki likolo eza ko yinda donc même on peut pas bouger tant on peut pas ninga na likolo tant on peut pas contre na kacha maité mais ba mbisi pe na sama ba s'interquêter toi na era mu pepe do ki danger ça que mu pepe le kito pema mvula pe so que zo beta mais ba mbisi ba na kacha maïda na kacha maï ba s'interquêter mvula pe ezo beta on a zo ba schéma donc moni keba na mukili bible ka kete ya bisote bible c'est exemple makambo ko mukila loba c'est le plan ko tukuta na lola ndenga pe c'est la schéma mais par exemple bele to ko le que la pona raison que ça ba tutu na nzeba sentir que keba oya comme un crédit na bible tato na façon musu pa ko songa giga de monitor la pete base dans le bible ko ya mutu eza facilité moko to mériter te nzambe nda tia po o ezala te ko tika pe ko zala te mais ngana ko bisa yo exemple soko benga mo kende li felo il fallait zanata angelou po ange ça la boya bato azaka toujours na lola batinde te ko zaka na lola mais biso to za bato to pona maloko bana nzambe mais keba bana nzambe c'est le calcul la sala mais ko pona ko trier mais ko kota lola choix na ye na vite ça comprendre des schémas parce que le système a choix wana keba ki yungula ko mki soka pese mino sala to le oleka so ko tikali ba chengi ko kota na moto na ça comprendre donc moni base système mikolo yango motant to zote ba to ko wela bomengo mukili te mais force pona mukili ko wela bomengo te ko za la presete ko za via concurrence te mais luka ko peso lipozo apoza neti baninga ce qui est poussé mieux comme belé bien ce qui est poussé nité souka mutu na karo pas vina na ye n'était ça comprendre parce que ma ben abiso to déborder ba niveau karo ba selanga na la défenseur le gars na une équipe na moni bitre zo za plus belé na ko makaka ta attaquant de faux risque
nete so comprendre soko benga mo za la défenseur soko na rôle la défense bokola Tavares moko na attaquant mais mutu na numéro na ye siko na kisasa pe na mokilo yo batu minga yaka médiateur akita na défense aboya médiane o pesa batu nini charge nete so comprendre o nous pesa conseil mingi au moins na mokili bazongenga bazorenye na misu na biso to respecter bango mais na vérité bana ba poste okolo mokila chaka bango te ba frauda ayaki numéro 9 akita na défense ayaki défenseur a combien ta attaquant Fogé anginda to betele maboko pas zui mais ça na ndenge nzamba tindela ki ye te nete so comprendre yango monto ba ke keba batimba kantarso sana bomengo ndoko tiba posa nyeso mokile se esengi te okoki koyeba mokili mais kimia nzamba chaki ozana ngo te porte oye na faveur ya lingaki te mobolo moni piaka neti azanga tina pa azanga ba manquer bela voyage te or kimia azana ngona mutema ta koma ba kongo te eleki muta fa na poto 10 ans koyeba neza lokola lokumu ekomi lokola mafuta kopakola so tikali moke ba pakola suna makolo te etikela ka elongi est-ce que elongi na makolo ba inani bakola linde manka ba personne ngi privilège pa ba finika ka ye te pona nzoto ata na bombi na pakoli te mais botimbela ezate eza pete ke mukolo kosomba mafuta makola réclamer que tanto zaka muke to peke longi privilège to sombi bandanga liboso potanga la piaka to peki makolo longi valeur nto so comprendre te comment nzoto na yo moko so akweli manka réclamer te exemple comment zo tambolo sele red na lokolo beti mafuta bate sopani bakangi yo bafuti siyo mbongo zaki na ngwa programme mususu likolo sele red na ko tout eloko batu bakangi mbongo est-ce que tango ke na poko ko sokola okoboya kosukola makolo kosukolaka mututi na loketo boko sukola lokolo pasaki foti na moi pourquoi kosukola nyonso po eza nzoto na yo otali erreur abetiako libaku na moi te exemple comment soko ozolia mo nzimbe ekoti na lolemo ata biso toyebi te tozosola tokomona yango te mais komo kozalaka mal à l'aise ere nyonso soko ozotambola ozoseka lolemo kaka kota ya nzube soko alongo te mozwa kimia eza te seke nzoto alingaka infiltré te nzoto aza lokola océan océan koloma imabenganaka basalite nyonso nzoto pe toza na sende na moke ezomona te okozalaka mal à l'aise ti sende kolongo komi à l'aise pourquoi nazopesa yo nzoto ye moko azalaka na union mais biso bato basali biso tozala tosanga union yango na tiaka mingi privilège ya garde de fer kobomba foyer na makambo ebele nzela koyebanisa na makambo ebele yo kotuna ngai na ndenge abia mutu mosusu ntonga koyoka abakisi ande na bana ebele boye asante na bana mokie boye omona biloko na tu yango moni tolanda merci yango na baka kotunaka molambi te soki alambaki ndenge nini sepe nde na gwa alambi soki bando tuna otiaki bepisi nini seki fo ngokoma mpe molambi lokola ye risque nate soki ozokomprendre schéma nde nazopesa baperimetre mokili kake vio toza kopiaka mutu foti nanu te na likambo oyebi ekomela ye te biso baotolinga kojuge mpo toye na nzela facilité mama soki uta na mbiskade avi te okoyeba valeur ya mutu na vi te mutu aleka na bambiskade ata moni liboma atyolaka ye te mpo liboma ebandi na ye te kombe de liboma bande bomwana ti lelo maboma bazalaka kaka me baokaka tolia mateya koma bachange te bakendaka komeka misu bazwaka misu bakoya maboma ce qui fait différence na pasi ya vie mutu moko asenga te ebembe okuta mijambiki obeta tolo teke ngai nakokoka ngo te oyebi likambo nini soki si akoma bongo te yomoni mingi bazalaka bachampion babongo na kamoka bango même pasteur okozala même mondimi akokritikaka bandimi omoni ngai tala ngai na age nakomaki boye bino ndenge nini bosambelaka mabe boyereta te wana fo enseignement vrai enseignement pasteur eza motema monene ti mondimi akocomprendre ozoloba bongo asalela azoyebisa yo ngai nasalelaka me nazaka ngwaku nini boboto lekanga makasi me ngai nazala ko bato akala te soko beti mbata na litama opesa litama mosusu te ngai obeti ngai litama bana oki pasi na kolona na ningiso mpe na kebiso soko sakani tokitina makambo nyonso bagare ezongisi moto bongisi na mpoka yo tubeli ngai na tubeli mpona biso ke na vi ndenge toyawa pesaka liberté ya moninga esengo quelque soit bozuni eza na esengo na yo te ata omonye na mosala ya 100 francs yebaki eti aza na foyer na bana seke basepelaka na 100 francs zwaka yo mbongo ozometela toloki okoka koma bodublaka vi na bino te na kobombama na bambongo na banki bokoma na ba 40 ba 95 ba 75 ba 100 ans na ebela mbongo bozaka nango bokorompaka nyonso bokorompaka mokolo liyo na bino te mpe bokufaka mingi bagene par rapport a bato botyolaka baliaka mabe meti bakokisaka ba 90 elekelaka bino te koma mobola umeli mutu mbongo akufi mais soki okende église osekomi na mbongo komi à l'aise na inama te ya wana nazoba no vrai ngai na terre ke linga nzambe ezala courage soki etanga matike ekokisama esimbesimba te nyonso eza vi ekomama wapi soko eza pauvre kotili felo ekomama wapi botai bato mabe bokomisi nzambe lokola paris foot soko beti na ntongo esimbi te na mpoka maolinga ye eza te or ngai nakende église mpona kota nde lola bozwi eza courage na nga soki okoya ebele loba nzambe adikte nga mais bokomisi nzambe na confusion
Comme si nzambe lokola nganga moko boy soko kena tonga na poko réussir. Au moins belgizi 5 mutuka nzambe na biso tiko tak okuna matindika faux ba mauvais enseignement. Na kopesa ba critère kokota lola soko bela ka mingi osana ba chance kokota lola. Soki peke les kama kaso osana ba critère kokota lola. Wana za ba critère nzamba pona ba oya. Neti mukili baba nini. Poko ma ministre faut tanga mingi. Parce qu'on nzela nzambe poko talola faut sana ba critère ba pasi mingi on a biso frère. So comprendre nzamba pambola. Nyoso mukili faut yeba. Omoni mukindenge zawa koyeba ninyo yelela objectif eza wapi mutu nyonso kuti azala mobola to mvwama mutu nyonso kusuka kana cercle ya muke to kufi na zamba ba yebite eza de moweyi sikoyo problème ninye sana ngo awa problème eza na mukili tango zo te ba ninga lola bandi manzambe po bato sa lola mais yeba kosuka kana kondimisa mutu nzambe te abanga nzambe atambola na mibeko ya Bible la kisa epe ko umela naona mukili timu kolo nzamba ko sengo kufa yeba ko batela ngo na shema oyo ndelo ke zangi be église ebele bolati batulola mingi bobosa nisi bango o pesi bazaba vivre to sengi mabonze ebele mais to bi pesi baluka mbongo te nde ba danger la kisa ka mondimiki a ojo na église dimanche au sambeli lundi ponzamba pambola tato sali prière ba cho onction chelo ngina moi kende na kopi teka zala courage landa baninga mbongo eboya ka mutu te soko chelongi na miso bato soko mi pesi minene ba yokelo ke yonde prêtre ba ko pesa raison mais lobi ba ko chola po sake le côté nzoto na yo moko na yo bozami bale mais na kati loko mais yo moko ndozo diriger yo o comprendre nga yo moko na yo bozami bale mais bozo diriger kaka yo neti yo nanga exemple yo za yo nga na za nga parce que neti nga pone ba ke na za nga mutunda diriger nzoto nyonso mais nzoto nyonso za nga neti so comprendre chima sikonde na zalia soki nga moko na boye ko bima na tongo ti pokwa nga moko kaka na ko boya ko bima po na liesi koto se pela papa sanga courage te lokwa na liete pona bima na bala ezate mis sous vertige apona ko mapo matete kolemba pourquoi na miliesité lokwa na pese courage te mwana tambusanga ezate sikoyo nga moko kolonga me na milembi na zana posana kene menga kaka boyinga et peut-être calculer zo question zo fan de tolia pete base oza condamné à ko bimela nzoto na chaque jour quel que soit musala pourvu que kutaka na revenu oko luka ko lia na yoto ya basi na bana pour s'en sortir auxalesengo et loko ebomi ba te belé ba soko tremolongo mfutema ba teleli pays mboka nyonso ate États-Unis kabola ba mboka na ba pays mbongo na ba pays mususu ken États-Unis okuta batu nyonso mape kwa kana nzete te pesa pays développé ndeko na lo banoma kambo par amour soko lingyo mona esengo na mukili oyo chelo nyina moi landa musala te ako chola mais soko bimisi sachet na poko le na bana o gagner procès kobonga tikela nzambe courage ezande ya yo elo kamba bote ya batuti tolalisi batu nzambe abiso za mutu mukila te banda yoka goigoi obenge kopo yo kopele kisalite ngalo kana sambela fo kopa boye mingi ba renye na vie pesa balekela to yeba te to moni bango na lokumu to bangi nzela balekelela kobonga koza lokoza mutu munene mais nzela nzambe lekisio o batutu ba choliyo soko yoki bango ofrene soko ke courage na suka ka batu ba chola ki ba betelo maboko joto yebi azaka penda mama na boya kemba na babulo tie simbi azambamba au moins ba mpena vie bima champion au mérité ko gagner ki équipe ko linga to bima champion so kuta na adversaire coupe ko sana valeur te nga chemena ngaka muto mukili o garder ba périmètre timu ko lonzamba ko zoyo ko ka challenge ndengo base na ba chaque fois zala penda bagarre vie ko comme kilisonité autant tanga te talinga te po banda kuto sala songa balabala bango to bazaba universitaire te alors tu batumi ba manka combien de batu ba renya ça bata moi français mais comment recommander bata français et puis alors linga la te ki Congo mutu pas zo a uta poto al konta français so comprendre mutu ki Congo te mwambo ngabima ezate faut bijo yoka ngana mona baba koti na magasin bi ko lo bate me mundela yoki ki baba pate keleka TV pourquoi mundela ça to yeba pas bi que so mutu abimi mbongo et que ba c'est tout ba yoki ki baba yeba so koki okozana raison longola ba plainte ko tambola pa ba famille ko kotaka ba dossier ndem tanga kufa jeudi moninga likola fufo koma lokotala ma abso frère yana ba lera ko senga na lera mo te tala fi koki match ko mi deuxième mi-temps pe ko kaba pe ba ta pote so ko tala sa intervalle famille bokola na bango bando kenda pote na ina ne so ko tindi $100 ndo so ba kina pesi mingi anenyo so pia ka te ba za ba pia ker ba vivre ndenge nini ebele yango ba zo sanga mapamboli ba tala na pote ya masolo au moins mo ba tapa ebele pona ko tindi la famille ba kolisa e kama mo na kenda pote ngamoko mutapto tizate. Est-ce que famille wana so maman na bina taza mobola so ka bota ka ote akusunga kona kibomwana te onga ko so bonga na vie ndebele lelo
basale malamu 90 10 pamba mabe na famille ndatela bango 4 babongisa famille te bazatala nazo sofre mais ye bango kaka singa famille be na kikata na kate mais ye bango koteka ko utelela para na yo papa na yo ata panzeli yo kamielo ke succès motema tala nivage akolisa yo zwa kanda so ta pembeni batu yeso baso bota lelo tala ko zwa mwana bébé chokolisa ye na ba caprice mwana malade ti akola fo banga ba para lelo mingi bakoma soka tanga para tanga ta somona para pamba to mona kango akoma ko changer ba para bande ko bibamba ndako bisa bande ko titulaire boya ye propre azipika poni soka tangi bango ba ko sekanga na côté na mona na je biso berer tout na kota na toke ndebe bele ba tamisinga omoni fina bango mama na bana makama mike ko kuta na mbongo ezate ke synonyme mapamboli okoza na mbongo melika muso ba bolo ba mona ka pete pano ko mikaka comment mubola o azanga tina un coup une flamme bon comme yo pe ko bota mingi boye mobala saka na mbongo te est-ce ko bota sakaye nzambe na PC ban na bana bango 8 batambola pa na bino bolesa bango fufu bokuta na ba locataire ndebo ko teleki na garantie ndebo bango ba kotaki bokuta na porte moko bala wibu na bango bala lanzala ya bino ni nini osoma kama muninga na mutulo kwa sanya mapa wo we boma na kifu na kifunda or na viso ko so chola mutu aza pembeni o choli nzambe poti azo résister nzambe nda salier tant yo so sekaka ise ko sekiye to sekiye na ba no vrai nzamba ko confondre batu mingi bakufi baliwa briska bazokuta muto ne bela bozioni makambo ekomeliye mabe asala mobola azanga temwa kufunda ye kolela mobola na pasi nde so le retour okosa mobola pasi na 2019 nzamba tikyo ti 2023 oziso pe bateke pona nyokola ki mobola mais nzamba tindike liyo batu bakamwe mais muto sana sécurité makambo belende ne komele boye mobola moka mona kapamba aranda mauvais service na bola mobola mona kapona ye nde bakwena pante ya moni keba oko sambela te mo soko tosi vindenge so senga omona clair comme patron te mo zo sengo na foyer na bana famille pe babita donc na bisa bonga te mais c'est OK fufuna ticket et mona naka ba koka ko sala te po besipikara bango bien te pourquoi tolia pete est-ce que so koksa batunyo so ba posa combien de témoignages passe to zongi nzela to zongi na temps spikara mutu na likambo ko comprendre ba to ba osambela nzambe za ko bana école primaire mwana za na gardien nyoso pesa e cours université malgré tout ba memabiki ndenge moko ko zo mkoloni kende l'église ba cours ka archange fete face ça ba to bana chemin difficulté ça pia que ça na betani na simba ngana l'église na so consolation matin so tsanga makamba ba archange ngana ke na archange wapi côté ba na lola ngana sala to kuta na mukola su ya suka ta on a ça expliquer que na linganza me côté au bagarre so ke cop yindisa so ko zimbongo tika dépense ba dépense ça kala mutaida yo azate ta so ko zapia comme to kabelo 100 francs azate tala tango souffraka nana pesa kayo mutute comment bandeli ko posi $20 obandisi mapeka likolo ndiro koka ndeberere okompe na mwasi na bana keba age zo kola matoko lambanga ezo nuna obonga te metikela bana ta fexe bomona ke tata bonga te malingaka biso eloko na esangi lelo abala makambo ka célibataire asa $20 na bar soka ko afande gouvernement to satale bena kisasa na so bano frère soka za pia makambo ko lobondile mutu malamu akomi lokwa so lanzala ta mikata ko beba moya boyango boro za kagua na nguba danger on masola mia mais abetaka ko pas $50 ko makambo minene ba retour nyosa ba 100 frères lemba ma zonga susu ona nika bambongo tetika nango ori moko banyonga mapa wisa mati sana quartier ezate nebe escroc place ba chefi kaka soki nzamba za mabe beta calcul osambela ka te biyo makombe osala mais ba pire yo ba daya yo sain sauf tala na place wana ko tanta mena karu penda donc to soka za fou moi pire comme que rere na yo kaka nzambe penda za fou apambola bango bisate ke bana biloba loba simba kisi ndeko na so makamba vrai ko bonga ba tiela ngo principe e bela ba kino na yebi basala ba bar ba tapage ba renyana basi ba renyana mibali amoni vu clair te famille ce que na manka tel e bana set baso bota ngande titulaire malgré tout na tanga te frame azu kilo kumu na nyosa bombi na poche a signé nzela mai tango ke na libongo kucha finike la mbalo kwa alkaida lokwa bato obino oyo yuma nzoka nde mama na kino atembe atel pona robongsa foyer za na sourcité muto ko pesa na venir azate a signé bato ebi ata nanjité nzela balinière 5 fois 6 fois tanga zonga zo teka zonga zo finga zo rengina masako na kicha ba nga prete nga na koka ye kuna batu papa des atos comme pire yo wana e simba nin tala babora peya okipe ko sala pana ye moleka ke na niveau antique mais niveau mais la vie a pilé yo elle resbele sangi na kisasa na bato nozo bando par amour to tika ko kota nzambe na ba photo to pese mutu na makolisanga tini na ba te yo bozo pesa ka satan valeur ko leka kolo muki satan ko bomba mutu te na ba tu ba prière na ba prière te mutu so bomba bango nzambe satan mo na nzambe nda bomba ka ye e bongo ba to ba mukili be gise bele bazana ba mauvais enseignement na te offre
yo maka nzambe azomona nzambe azokemba mpona bato na ye mama combien de bato basaka makambo mabe makasi me nzambe apermetaka mbongo ekomela ye mais soki ofai na quartier bato basambelaka baloba nini groupe eza ya babandi bato pene babongi na lipamboli te mais bakoma na ntongo ake kope naki bandi esimbi nanga pese kope nzambe ayebi kaza ekelamu na nga malgré tout toyokani te toana rando na ye mais mpo aza mwana nga zwa kaka yango nabaki est ce que mama soso soki aboti pesala pembe na bana alandaka te pourquoi alandaka est ce que bana ntango bakolaka baramboursaka mama obota biso bomengo yango oyo jamais mbwa soki aboti leka pembe na bana aswaka te ntango bana bakolaka bazongisa mama bomengo wana kibomama esila te koma nyama oyo azanga misio kokota lola ayoka bana mawa bongo kolo mokili kolemba bato na ye ndenge nini fo enseignement